Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengia Combat Congolais TV vraiment. Amour la zana, chaîne de chaque kitoko, il y a pas de JP Kiama, ta et boss des boss, il y a un danger. Donc on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Ce rosolo ba français no bonide ou complexé avant les gars ba complexé beauté pamelo que ça va quand la fille à qui si ta fille à kamaya koko on a ba de loko pamela so yo kamaya koko te sauter bible ça les missions sur travailler ya koko te ça les missions sauter bible 4 fois. Ça qui c'est Pamela libele ça libele solanga yo na dans lo ba no ka libele solanga tala famille Pamela famille pauvre o ba le lo te o maman populaire ba ono so famille zala yo so zaki mwana bonne vie o zaki mwana ni o sala ba vie ma internet te yo ça est populaire Karine kutu mwana bonne vie côté ba koko ba chombe na ba mokonzi azana na pifona ki pivot déjà ya ki mokonzi kati des orignes et bon yo comme ça et ta Pamela o ka lâche moi qui zé qui soba populaire ça est complexé libele ça libele solanga ta libele molelo kwa chaussette yama zoba ya koko ni soko solo ya koko mnoko solo ya koko mama lokola JP Kiama wepe bosa mnoko bien ko ya koko ni kaka mnoko no bien ya komo ni moi sazo ke ko tricher yo ye mo moi sanga toka ko sa mnoko solo na famille ba ko ba toka kayo mama ya ko ya ndima opala mnoko solo ne mais non la deuxième non bête yo Pamela pe pendant la jo pause ok que mnoko solo ne o wasine. Et dans les pas comment aller encore dit que non pas Myriam ko ni soki lelo makambo nyo sezo bima biza yo on visio ozapta yaya moko ba be makasi Myriam populaire ni Myriam yo solo ba yo mto sala Karine mais na tellement vidéo Karine depuis 2015 Karine abanda vie na déjà vie kitoko Karine abanda da vie na ya Lix déjà depuis kala quand émission on va ça na Pamela 2015 yo kutana na Karine en 2017 maman au sein ligne Karine parce que Karine azala déjà bien yo ndo zaki complexé ya Karine tellement on va na ndako bien te na poto obité fana ça ki camarade na mwana moso yende na mwana za pena fimo kaza na niveau likolo Myriam Okuti Karine azala déjà bien 2015 tala ba émission basali Karine alors vivre kitoko azala na masapato même le connaît mais nous avons complexé Karine Myriam donc on va dire que Karine miss depuis quand on va dire qu'on vient Karine depuis tala ba yayo ba via bato ba yayo ba vie sonyama populaire ça vraiment populaire ya na fingo pona na kana na obenza Myriam finga na onengo linye avoyo ke no kofinga Karine otinda ba finga Karine omati ke ba fingelo musude kisi nganga akenda ka boyo nzimi on Pamela pasi mayango Yesu kutu abongola mai na vino Yesu kutu avanda na bapepe na les 12 apôtres bavandi mena kati kaka ya batu moko babimisi mutu moko ake koteka ye c'était toi yo ta ba Judas o Pamela Judas yo pe Judas ta Judas o mama na ngai ba Judas ba mi bale ba Judas Pamela o pe Myriam lobana popula yo Myriam mokonzi yo banda ko envier Karine o lo bakenga na salier na futi nda Karine banda vide kala mawela pauvre Karine bato mokili pe motika kuina so balobika mutu wana za donc ya mutu abwe motika ya dikibene Bilo muso bat ba sa réputation mutu eza jalousie
Hein? Et sa jalousie ou des autres, il a même sa réputation, Dika. yozolela Hein? Nzamba zalaki na bato nyonso tu bakimaka ye. tika kolela lokola miyoyo Mais tala lelo. Donc bino Myriam wa lokola nanyo banani loba pupula lokola Barabas. me Barabas avec mes mastanete Barabas de bino ba Myriam ou ba Barabas ba Myriam. Nzasali ne loko te Pilate ayi alobi non. Bana mona ngai loko pesa Karine etumbu te. Ba Myriam pesa etumbu. Bimisa Barabas. Kotise na prison na place na ye. Ba Myriam bino ba Barabas bino miyibi ba Barabas ba criminel ou bande de criminels. on va comprendre te me pupula kana ringarando Yo na mobali na yo iron ororon Iron gigolo. Iron gigolo. Yo Myriam yo za mkola mobali na yo. Myriam wa mkola mobali na yo. Ata Myriam mo zambira nga epave. No film te po Myriam opesa kanda. popula sala uneso sala lopa lopa Myriam yo lobaki yo oyaki na mission donc oyaki na mission aussi sa Karine. Te mo bana ko envier Karine depuis Kinshasa esimbaki yo te. Te na bende na potoscope na vide bien. Ozan dokiet Myriam pona kobebisa bien mwana bato il faut être sorcière. Bino bo finga Karine doki ngasi ko na koma mwana nesko baki doki na bino neti ba Pamela Shekola. mama popula kitoko Wa bandonki mulia na mutu wa muvana na profile na kutu na sana akutu na banani banani loba tanga koma moko nanyo ata bofinga gel kutu na préféré lobi na été avant dîner ka calme je préfère apombeli misira oloba basima tel ba Yvette wana bango nyonso bauna je préfère bango batana mabedi. Myriam Moutazala na vie na ye bien depuis que chasse envia ye ou envia Karine ou envia obedie bébé na ye au fibi tala bato tala Myriam azalo kola nyoka kawo yo ta Myriam nyoka kawo oyo yokan kawo lisala kena to meli mwana bato makilo meli makila oza mabe ya Myriam on vampiro bien obebisi vie bato azalaki mwana bato azalaki na vi na ye pose oyo kokomisa mwana bato vi na ye modo kolizaki ovidi yango lobi na ovine tala mwa libefu yango mokuse na ovine yo aupilele makila popula mama na yo nzambali popula ebiso ozala na fingi Myriam mama na yo finga ena ngorando poza doki na fingi yo mpenza na fingi mama na yo tata na yo famille na bino mobimba bon tika kolela continue kosala ngana ngorando naye na poza ofinga te me na fingi mpo opesanga kanda Myriam na bi mpe boye ngape na posa uyoka te me na yoki kaka bafan na Karine baoyo bayebi ordinateur bien bokokosola Karine te mpena bato nyonso na basite na bango batia mpena nkombo ya Karine wana nyonso tu babanda kofuta badodoteur eloni nango ta mwana oyo vidi namtalo yibongo ngala epandela ordinateur me nawanofuta edwa doter sitaetakie mosunga ye baoyo ya Karine batika me oyo balingaka Karine te bafuta badodo te baoyo batia baminiature na bango nyonso bafuta Karine bakomboka ya Karine oyo bayokana na Karine te bafuta bavideo nyonso tu baefase kuna kosunga Karine te mais c'est Google mais c'est YouTube soko ozoyokanga soko olingi Karine ndenge azokotela mpe bavi mais c'est YouTube asoyoka yo mnalo bakilangake sokalobike abanofutisa badwa doter na komba Karine bakoshanze bakotia Karine mapole mais c'est YouTube ça sunga Karine comme c'est YouTube mais c'est Google soki mais c'est Google bosunga Karine bolongola basite oyo nyonso eza na bavideo ya Karine bobloke yango nyonso tu sina pio desala epanse yoka te yo tika makambo populaka
bloqué à part kaka ya ba fan na ye botiki neti ya ba dressing melenga na bloqué ou ya ba ken bien na bloqué ya ba Mike Lokamba bloqué tous les sites on se sont fait dans ba Meda Taylor bloqué on se sont fait kaka komba Karine kuna bloqué mais c'est Google mutu so azapé batara pe donc tu as travaillé bien na makamuna ba tchaka bibi c'est bien ça la bien mais c'est Google suka Karine bête. On s'en fait un moitié quoi. Ah bon, elle a rien fait de va faire un Google solo. Ba mi ate mo bosuka Karine mufsa lele bilo moka makambo bien nini mutana makambo na bilo botol botika na Karine yo pe musuna lo barona Ndo bane dika mwana ngolo. yoka tika dango tika bakobalia balia kana mutoki no Karine yo pe faut profite-toi. Hein? Profite-toi ma chérie. Changer le système est déjà mec na komona. Changer le système comme parce qu'on bloquer ma tudio sur toi là. Ya boine komfama. Est-ce que ma père yo popula tika kale mi calme. Pour leur savoir que un leader. Ada les leader. Elle est première dans ya YouTube. Deuxième chose là loba nani Karine tinda famille là yo bakende esika Myriam apesaki biloko na ye et pas maman leki na bango osala bandeko na ba général ba capitaine kuna ba colonel yo tika kolela saka rando popula na porando balela te bakende place Myriam apesaki biloko ya ba retirer biloko wana babenga yo mo eza biloko na yo Myriam a contribué ne loko te za mutoki no ya pasi na projet kutu babilamba na babilone falo pesa ngutu tanya na bino bandeko na bino million zolo bela wa popula ok pesa lisoko Myriam lisoko pota lisoko solo lisoko magbe Myriam lisoko plan kwa kaya de c'est Myriam liboso na simeye banaka te Myriam akoloba kwa nganti ya tinga Myriam matala makotala video bosana Karine ozobina tala likolo makasi lokola nkwanga chesa mukuse wana popula koyende kitoko na lingawe lokwa tolola mama nga ye kwanga na posa nango Myriam mikinza yo osana na ye biango sando yo Myriam yo nde mutoluke Karine makambo nyonso tout donc yaki na vie babaka yaka na batu musu baka na vie batu mpona kobebisa koboma kotumba kobebisa nyonso eza yo me Karine azomata se komata aza komata escalier kutete nazomata fise mpona koyiba oye mpona via Karine kobebisele nyonso tu me te mata aza ndenge mplanga bino bato bozofinga Karine bino bozomona teke Karine azaka ya nzambe lobana balobokaka babundisaka oyo ya nzambe balonga yango te popula bino bobosana yango Karine aya nzambe mama na ye mpe nasambela ya solo ye moko Karine amotema pepe yango moi makambo na ye eza boye na prefere nanga kuta émission mo Grace Tembo asali Grace Tembo alobi na oninga kutu Karine ayebake amiyebake aza nani bien parler Grace Tembo bravo Grace Tembo oyebi teke Grace Tembo tilegalinga Karine makasi Grace Tembo alobi batuni mpona Karine oloba no bina aza leloko oloba ne mingi te me nayebisika amiyebaki aza nani alingi esala nini ayeba nini oyo akoki koloba nini akoki koloba bien parler Grace Tembo mama ya Grace Tembo mwana mayele Karine miyeba oza nani Grace Tembo alobi yango abibi yeba yo moko ozalaka nani oza nani yo moko miyebaka eloko wana nga Karine na makambo nga Karine na boye na boye sala manga yo Karine yango zosala omonaka mibala lakisa te yo osala bango oni makambo mosusu eza asens te boye nani oyo Myriam mikinza Myriam po encore Myriam soko apesi omoni système so ozala kota libongo wana ozalaka nango efungama liboso na nsima na mobala oyekwa te elengi te yango omoni ayerola obima na ye libanda mposo deja eza na pota libongo wana mobala ta lali wa bando kotoka azokoka amulu wala azokoka osaina yo moko kutu Myriam osantira ata penia mobali na kati ya nzoto na te mponi oza kopo mikolo azosantira tonto juvenal etolomo Myriam libolo libulunga nzengele oyo Myriam yo oza libulunga nzengele
Ça Et ça, la mesure, il y a tonton Juvenal, Kolo et Tolomo. makolo fugwama muke soka pente mukinze bimaketi liboso soka pente tio Miriam yo mutu wamosa oloba te yo zanu wamosa oloba te wapeta mikinza pa pamba Na Edni, na 20 000 ou bien na 9 na barina bio baokotela mwa mwasi moko aza nele eloko ta swa ndako ya monene mpo na complexe ya Karine moto anavani na HLM ta complexe oyo ozwa mpe ndako ya nyongo suta mbongo bato ozobeta tolo eza mosa famille na bino eza na pauvreté soka famille na bino tala okomprendre ya mota famille na bino moko eza na pauvreté osoka toke kobebisa mbongo na moso kotindaka badoki wana janvier na c'est sorcier kotala ka janvier ka etanda biso lakisa keza sorcier famille ya janvier nyonso bandoki na bino bokakama na janvier wana janvier na famille na bango baka na misala mabe tala janvier aza kokoa mpukwa nungi nazongi nao na Tracy Melenga yo Tracy yebi so asali ya sali ya di patra di boss na vino alibala nde bobalana na Karine Mokonzi namoni ata ndako na bino malonga te ndako na bino ezalaki na sola pauvreté papa na Karine Mokonzi na baby show obondo bosala makambo nde na préféré kutu ndako ya Karine ke yo nde ozalaki na ndako na libala na Kinshasa bozali na sola pauvreté makasi ta couple oyo couple babaluka bato babela maladi ya SS o bandoki na sante kitoko bana nango na cabriolet obalaki nango yoso bosala kopupula ndenge nini couple moko boza na bino ta na sante Tracy Makero ta Tracy Makero vimba Tracy ta garçon oyo ayobonga na poto otala Glody fille mo makolo menkoso makolo mikie luka biloko moso okopula po okosani okubaise ngai na kokenda ngai nalinga aranda boye te makolo na se bafille ya bajalouse mokolo botala Glody azala mokolo ya Tracy botala makolo nde na se tala Glody oyo tala Tracy tindelaka bafoto na bango onga na mona na bango ndenge ozoloba te tinda bafoto bino kutu na olanda bino kutu te bino Karine asali bino mpo bozala lelo boye poto na motoki ya Karine okembeta mpe tolo na bato bakangaka site mpena bokokanga site ya Glody ya suka te bino bato ya poto boya poto kala bokoyekelaka Karine mawa te bobloke ta site wana ya Glody ya suka bobloke site na bazobetela tolo wana bobloke yango bobloke na bozokise mpe na parterre ne baosala Karine bato ya mawa oyo bayebi mpena makambo ya internet bokobloke site ya Tracy Melenga te vraiment mokili bwa mabe rando senga bongo te rando elaka ya maloba ya bongo te bokobloke site wana te bobloke yango nano Tracy yo Glody ozoloba tu utilises star na bino t'es sorcière tia olela bongo ozolela ndenge polo t'es sorcière Glody obeti tolo boutiliza ye bwa bandoki tala bino bato biso bafana Karine tusa boye tofunda tokende kamoni Miriam okomisa na leta bobanga mo mpe bwendeni bokende okaka leta kaka boke koloba kuna kaka akangaka Karine na ndako viola alalaka ye atiaka yebisaki mwana lembi na ye mpo eza ya solo abanda kolalala na ye kotya Miriam mokonzi yo mpe misapi yango mekuse excuse wana okotya misapi yango ndeni na kati ya vajak ya Karine asalaki kaka kobarola mopanzi na mopanzi bon ye mondebi so aza kosimba nini ta bamiriam mosusu baopesa Karine infection oyo lisusu bino biso bandoki Miriam ta motu mune libefu mokuse ta libefu mokusa elongi mbunzo ebima lokwa kobizo tala yo Miriam mikinza yo nasisite na ye sikoyo na bato ya Melenga fille oyo tindi na Kinshasa nafika Karine nafika Yvette Kalombo oyo basala émission na mwa mwasi mo mwindo akulubuka boye anien te boye bafille ka ya bamboka na bino ya bakomi na bino boke kozwa kuna bafille mabe balinga bademela ko yo fille ozofika Karine wana yo fille okotama ba José de Londres batuna yo te wa lokola squelette wa pe lokola squelette yo wa lokola obi mpukwa nungi popola yo mteba mbogo nyasi popola yo fille ozia na lobando fille aofinga Karine na chaîne ya Tracy Melenga wa lokola mpuku ya nungi
Popola sasa de goza. Wamabe, wamene bimaka songa meno. Wasonga meno, à partir le moment où on a fait un songa meno. Digo la chani. Ta songa meno, o bache ya figa kari, po mibala sima kari. Ah, donc à la sakamino. Pona ni po ya pembe. Songa meno, mama la ngaje. Ngaso pe na yoka soni, wana soni mo pe soka soni, yoko to kipe ote, yo fio abimana mobala sida, yo po bimana mutu apoto kana sida, yo pe no zaka na maladi. Ah bon, è come la moda. Yo fio zo finga kari na siti ya Tracy Berenga, o finga ki epe pa ujana, o sala ki na chaîne ujana o finga kari, o finga Yvette Kalombo na la lekeur ana kishasa lekio, yo fio za kwa puku, tele lo kwa puku, tele lo mabe, kwa mabe makasi fio. Puku to songa meno. Mabe lo kwa sali so kwa miria. Oza mabe na lo kwa libumu Pamela Kondo libumu koya. Yo mo fio tala no yo mo fio no zo finga no yo zo baba zo utiliser mo nika mo yo pe mo utiliser ka no yo bi mo utiliser Yvette Kalombo yo pe mo utiliser o zo me ka ko pola bino ba ko ma fi en hote yo zo ba bino ba zo utiliser okay yo pe ba zo utiliser yo donc Yvette mo utiliser pe ba ti jo fika ba ti no ko fika Nana ba taka komo utiliser mama o lo kwa mpuku oza no miete o kwa mpuku anongi o kwa mpuku o lo kwa mpuku ka mno choni wana ta mno ka fi wana a sala Patrice Bela mno ko le lo kwa mtombe ka pinchu mno ko choni pinchu yo fi ozo finga Yvette Kalombo la soni ta mno ko pinchu dia Zeka, yo tupo la pichu como oye, mata la yo. Pichu, yo sé que va no pide yo. Uno pichu no choni yo. Ta fio yo finga Karine, o lo mami mala sima Karine. Niama, to fula o te yo fio azana wakano na sida no nzoto no yo mondo zano zana maladi. Mobile mo to bimane mikola uti abikili yo mo yebi mobile to bimane fio ya pembo sala émission Patrice Bela osala ina ujana mobile mo tala nyama lo kose go bobisa bino ozo kote la José de l'Ordre yana kote mama José de l'Ordre tala kiyo ndoki popola sa popola bino tozana bino kabu yo Pamela sali bele sur ngai yo na sisi na hote yo na peso ka sauter Bible soko travailler ki kokote na nzela ya poto na sauter Bible Pamela travailler pour pas la monde solo qui c'est qui veut perdre vraiment abon attendeur sali na tiki bino na ko ye ali so mususu na ko beta ali so mususu après pese yo na makamu no yo Pamela Yana ba photo na mutakala. Dina loba na iloko boy. Loba. Surtout ba photo wana vraiment tinengo. Yvette Kalombo, papa Matondo, wana ba photo na ye. Po ni teke bo sambu se ka bala ba onde ba sambu sa karite. Pa mena mo be ka sambu. Mutakala ni pesa na mpe spécialité. Mutakala mabe ya libomo kweya, ya libele solangai, mabele bilai lokwa mabele manzombo wana. Lokwa manga mungo ya tala za libele lokwa bala wezala la Kishasa ba muetete libele moko ndesa kilo kwa lingwetete. Me wana tonto shibena na lebi mikolote tonto shibena la so mele wana ni la sakarate so ka media ya keiri swa media bon media ndala tene ko kanga kaka ici dans la 29. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama.
Bonjour, na bakali na kelengi ya combat, Congolais TV, vraiment, maman la zana, chaîne de ça qui toko, ya boss na so JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni ya danger, donc ba ça tolo la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss